Radio. Les Kimangs doivent abstenir de recourir au talisman, à la magie, à la sorcellerie, à la divination, car ces pratiques relèvent du pouvoir satanique. Il est également interdit de faire partir de toute société secrète. Wana totangi les interdits kimbangistes. Et comme même nakati livre vert. Moi, je suis Tateli Mosanto, je suis un programme de Nabiso. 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 Je suis un Si loin Zambi, ou Kantila, Moki Mwana Kiame, Tela Messe Salou Kiangunza Zambi, Tusadila Salou Kianzambi, Mukeleka, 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 Tusadila Salou Kianzambi, Na kumba tata ya mwana petata mulimo santo. Yawe njame na biso, papa simo kimba mkangani, topesio merci. Pambate bolingone zalimo nene na biso bat na masumu. Papa yo batel biso poso mobimba. Boutupe alelo yo batel ake biso banso na pongi ya kufa tozalaki na yango. O pesi biso makasi na yo la musi biso na pongi yango to ye biso banso to sangani awa. Moko na moko abimi na ndaku na ye alobi ete na kei na ndaku na Nzambe. Na ndaku na Nzambe to koyaka koyembela yo pe koyoka malako na yo. Tango ekoki po ete toyoka ma yo bongiseli biso na mokolo malelo. Papa selo ya ponami azali mutu. Papa simo kimba onkiangani kotala po moto na ete, kotala mabunga na ete. Po ete mokanda ya kotanga ezali ya bule. Yo kotsa ye na zamba monene ete obimisa ye. Maya wakopesa biso ezala ya yu. Biso toko yoka yango to bomba to salela kanisa pepa na ye. Oyezanga biso kosenga Nzambe tata bakisela biso pe lakisa biso ndenge yo tokoki kosenga. O tosengi na o tosengi te tata yo bongisela biso ndenge yango eza bolingo pe mawa na yo. O pe tosengi epe lokumu te limbisa biso nde totiki manso kati maboko na yo nde tosengi boye na kombo ya bino misato ya bule tata mwana pe tata molimo santu. Na nkombo na tata mwana tateli mosanto nde tozwi mokanda mwa Nzambe. Pour tout le temps, je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses.
Tozui na psaume 23, 1 à 6. Nan komo na tata, moi na petata li mosanto. Nde mbiso na premier tour de chant, nde toye mbelaka. Tobani na koreki, nde to souk si na faki. Mono ngena fofora ibu
Amen.
kombo na tata, mwa na tateli mosanto, to komi na tango ya mabondeni. Ya batu misato. Nde to sengi na tina na yango na bajena, na faki to bengi papa teri bavwa, nde ya ye po alele na tina na bajena na mokili mobimba. Na ba mama nde to sengi na mama kengi sunda, na dirijan da ye na biso, nde na ba tata, to sengi na tata diakre, Ferdinand Wassolo ande à l'équipe pour pesa maboko na tina na mokumba ya kosenga mabondeli. Prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Seigneur Dieu, Papa Simon qui manque aucun année, merci de nous avoir regardés jusqu'à cet instant présent. Durant toute cette semaine, nous avons fait toutes sortes d'activités, nous avons fait toutes sortes de péchés, nous avons fait toutes sortes d'actes qui ne t'ont pas plu. Par rapport à ça, nous te demandons pardon. Papa, aujourd'hui j'ai été appelé pour prier, intercéder pour les jeunes, pour les malades. Papa, que dire? Le monde, comment il va? Toi-même, tu le vois. Tout ce qui se passe, toi-même, tu le vois. Les hôpitaux, comment ils sont remplis de malades, toi-même, tu le vois. Ici même, nous sommes venus prier, mais beaucoup sont malades. Que ce soit des maladies telles que la grippe qui est en train de frapper actuellement, le Covid ou plein d'autres maladies, papa. C'est tout ce que je te demande pour aujourd'hui. Si j'ai une chose qui a pu te déplaire, que tu puisses me pardonner si j'ai fait quelque chose, si j'ai dit quelque chose qui a pu te plaire, tu puisses réaliser notre prière au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe na biso. Mama Mwilu Marika Wangwanditani Mulobeli na biso. Na senga nini na loba nini na tango na siliko ponama. Pona kosenga na tine ya ba mama. Nangai nani. Nazali musumu kio liboso na yo. Ndi ya mwona sengu kwa wako limbisa. Limbisa, limbisa. Poeto kwa wako yoka kule ya nabiso. Pambate iyo ibondeli ya mutamasumu, ekuchaka makire na matoi na yo. Yango papa tusengi yo, oku kakulimbi sabiso. Yami bale papa, tokumi si yo nzambe na biso. Yo zali nzambe ya bolingo, nzambe ya mawa, nzambe ya kimya. Obate li biso poso mubimba. Okumi si biso na mokolo, oyo ya lelo. Butu ya lelo to zala kilokola ba wei. Papa moko taiba ki esika moli mone epemelaki. Kimia na yo moko na nzoto yo lati tikati moli mo apesa ngo makasi. Papa na senga lisusu nini nkolo. Oyo ngai na zangi ko senga nzambe na ngai. Yo zali moko kisi oko kisela biso. Oyo ya mabe o limbisa. Oyo ya malamu papa ezala likolo liboke a folo na misu na yo. Na mawape bongo na upe salabiso yano. Lito sengi bongo na kombo ya tata mwana api tata moli umosanto kusengi la ramansu. Entani li wange tuisidi do wisa watu tani na. Entani li wange tuisidi do wisa watu tani. Ukombo ya tata mwana pe tata mali mosanto. Nzambe papa kisolokele, nzambe papa dialungana, nzambe papa diangenda kuntima, na moko papa simegimba onkyanga ni mali mosanto.
kolo totondi to kumisio na oyo saleli biso pe oko salela biso nde limbisa pamba te tozali batu na se atango tango to bengami batu tozali ya kokoka te liboso na yo tozali batu na masumu tokokweyaka na koloba na kokanisa na komona na konyata na koyeba pe na kozanga koyeba tike tolimbisa biso na tango oyo toyei kolela lisusu epai na yo pamba te toyebi yo ozali mosalisi ya noki na tango ya mpasi papa simoki mbangoki angani yo olobi kimia oyo ozali koluka ezali epai na yo tata simoki mbangoki angani kanisela baye bakufeli nyonso wana tata nzambe mpasi kolonga ya nzoto mpe ya molimo nde tomitiki kati na maboko na yo pamba te toyebi ke kimia oyo mokili ezali koluka oyo biso nyonso ozali koluka nde yo moto okopesaka eyano kanisela biso ndenge ezali mawa mpe bolingo na yo tosengi boye na kombo na tata mwana mpe tata molimo santo kosengaka manso amen na kombo na tata mwana mpe tata limo santo tozwi sumo kanda mwa nzambe mpo totanga na mbala na misato rappel na baetoyaki na mwa nsima nde totangaki na loyembo nzembo na bayuda ya 23 1 à 6 totangaki mpe kati na mibeko na exode 21 à 17 mikanda tokotanga eza mikanda mibale nde tokotanga na psaume 95 verset 41 ya 7 mpe tokotanga na zacharie 8 23 muna zola kwanga eseye mwana etata mwanda velela tata simoni kimbangoki angani ngekua kotata kisolokele ngekua kotata dialungana ngekua kotata mfuma nlongo dia ngenda kuntima batatu banlongo lokola kifweni mpasi vo twakidikila papa uzako komuvovila mu mwanaku fafolaki ya mpamba bana baku balungaki ni mwana wa bene bidimbu bia nsisi ya mpila mumpila nge kaka fiti vuelo mobeto mpasi vo diambu diako dua kifulu tusidi bivinga mukuza tomba kitino kya mazulu imbuta diambu tukwizanga kilumingi na kilumingu wiza kwa kumona mono fafola kya muntu vuvela mona mono mu exercice kyokeni monange se mwana etata mwana belela amen na komona tata mwana tata limo santo lelo ezali mokolo mayenga le 30 octobre 2022 toye ndenge totangi na mikanda totangi mpona kobanda tokomi kopesa mwa lumière teme ya mokolo malelo ezali ntango ya tata molimo santo mokokisi na bilaka tata simo kimbangoki angani na bana na ye na 4e génération nde tokokende na kodevelopa moke moke na malembe malembe totangi na psaume 23 psaume 23 elobi nini tokosala nano historike ya mibeko olobi ya kala mpe lobi ya sika bana ba israele toyebi bapsaume ezalaki 150 toyebi basubdivision na yango david ayembaki 73 toyebi bana kore bayembaki basaf ayembaki kola bayembaki bango esalaki 150 oyo eyebanaki bato esalaki 100 epuis 50 eyebanaki bato te obi nini ezalaki bana basi bakomaki me batribuaki mpati na david 150 nzembo biso mpe na eleko na biso na ntango ya tata molimo santo biso na 1921 papa simo kimbango abandi mosala atindi bakende kozwa banzembo epai ya bamisioni to baprotestant ntango bakomi kuna babi ndenge nini ye azali kosala kobikula azali kosala makamwisa minene me banzembo azali kozwa te nde nzela efungwamaki na le 18 mai 1921 nzembo ya mezwamaki pai na papa mokoko
amake samanungi. Biso totambu sami na tatanzambe. Ne tolum namna som totangi, l'Éternel est mon berger. Éternel oyo biso toi koloba awa biso toye bien na kombo, papa Simo Kimbangu. Kiangani. Nenge bate ki biso na le 12 octobre. Toye bien na kombo. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Ce qui totali, bana Israël, bana 150 zembo ya pamba, biso toza na ngoye ba mal na ba mal. Pour nous avoir exemple, on a illustré. Dans le monde, toza na 100 koreki dans le monde. Na mokolo malelo, ce qui koreki nenge yembeli, to yembi lokola na détour les champs dans le monde entier. Koreki a yembi 200 cantiques, sans compter Jeteki, sans compter dirigeant, sans compter Yelou Selemi. Donc, biso, tozali na nzambe, oyo, azali ko pesa biso banzembo. Donc, tozana banzembo na biso toyebi, ezali na ba catégorie, ya no lolenge na lolenge. Tozana banzembo oyo ya manyongo, oyo to moni eze spécificité ya koreki. Tozana banzembo ya ba lamentation, ezaka ka koreki. Tous les gens qui ont avertissement, et Pesameli na Jeteki, et adoration de Pesameli na dirigeant. Batata na ma maman, toye pambate biso o to koti kat na o esika, toye bi tata Simon Kimbangu. To romona ramokolo menganyo, pambate toye bi. Eternel ya zali ko bate la biso, nanenga bate la biso, yango nini to tiki, banda kuna biso nde toye. Na yango koreki, o robonga mamuke mouke male, me pa nini, mo bate li. Nabiso zalina ni papa Simon Kimbangu kurekinde ozali ko bonga manata ngana na ikoloba pamba te toyebi nzambe yango yangwana nini biso toyeyi toyepe topesa ye lokumu pamba te ya ko batela biso même si to tamboli na libulu na nkufa me yazali pene pene kati nyonso ko batela biso malgré ba pasi mende azali ko pesa biso makasi yaone to mwana mokolo malelo donc tata Simon Kimbangu mobateli. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans les verts pâturages, il me conduit dans les chantiers de la justice. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je n'ai aucun mal, car ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Donc, tata Simon qui manque en année, malgré tout ça, n'a pas si meilleur que ta et l'arabisso. Donc il y a un an, le yem européen s'est surtout organisé. Ceux qui étaient musulmans alité, le rôle est toyé bien, y a un autre toyé. Donc le rôle toyé, tout ça les laïe, tout ça la n'engue à zali kotin d'abisso. De toyo que le yem bon a correcti, mobate li oyo, y a un abisso toyé. Ceux qui abattent les abissos, mais ils te recommandent à mon colombo les lettres. Mais le rôle toyé pas abattre, abattre les abissos. De to sengi le yem bon a correcti. Merci Koreki. L'Éternel est mon berger. Éternel en haut, mon bateli en haut, toye biye na kombo, papa, na bitumba yandenge na ndenge. Na wanani, le roi la toye biye azali nzambi, en bisou pour mon ani lelo toye awa. Toye ponini, toye biye azali mon bateli.
azali ko bundela biso na banguna na biso yangwana tobini to rovanda kati na ndaku na ye to salela ye pambate azali nzambe na yangonde to leki kati na mibeko mibeko to tangi na exode 20 mibeko elaksini ni tata nzambe egal mibeko Tata Nzambe gal mibeko, Tata Nzambe azana ba critère, Tata Nzambe azana ba caractéristique na ye spirituel, pe azana ba valeur spirituel na ye. Mibeko nde mama na likambo. Yango tomoni Tata Molimo Santo azali kote mla tango na tango. Natina nango torotanga pe kati na livre vert. Oyo papa Diangenda akomaka na 1984. Tourotanga tomona na page 289 code moral kimbangista oyo kobenga mara les interdits to sepele ki tout temps on a kati ya développement pa mateto yeba mibe ko ezali nini mibe ko ezali nzela mubeko ezali moko tata nzambe nga olinga kanini yangana tokei na robotangi kati na livre vert na page 289 Totangi na komona tata mwana tateli mosanto code moral kimbangiste Les codes moraux kimbangistes exigent des membres de l'église qu'ils mettent vigoureusement en application et pour toujours les 10 commandements de Dieu Tout Kimbangis est notamment astreint à aimer son semblable conformément au commandement donné par Jésus. Les Kimbangis doivent s'abstenir de se livrer à toute activité lucrative le dimanche. Jour du Seigneur, il ne doit pas boire des boissons alcoolisées, danser, se droguer, fumer, être polygame, commettre l'adultère, la fornication, consommer de la viande des porcs. Les esprits impurs que Jésus a chassa se réfugièrent dans les troupeaux des cochons. Les kimbangistes ne peuvent se laver ni dormir ni, car il faut être en tenue décente devant le Seigneur qui, nuit et jour, est avec nous. L'on est tenu de se déchausser en tout lieu des cultes, étant donné que Christ est présent en tout lieu où l'on invoque son nom. Moïse fit de même lors de sa rencontre avec Dieu sur le mont Sinaï, et de se débarrasser momentanément de l'argent et des objets de valeur au moment de la prière, ce qui est un symbole d'humilité devant le Seigneur. Les membres de l'Église qui manquent doivent éviter de rendre les mâles pour les mâles et ils doivent chercher à régler sans délai et sans violence tout différent qui l'oppose à quelqu'un d'autre. Les femmes et jeunes filles doivent se couvrir le chevet en toutes les décultes. Elles doivent aussi se garder de mettre des tenues indécentes telles que les mini-jupes. Les mini-robes ou tout autre accoutrement qui exposerait presque tout leur corps. Les Kimbangis doivent abstenir de recourir au talisman, à la magie, à la sorcellerie, à la divination, car ces pratiques relèvent du pouvoir satanique. Il est également interdit de faire partir de toute société secrète. Wana totangi, les interdits Kimbangistes. Et comme il y a un livre vers au papa Diangenda à Koma en 1984. Mibeko. Mubeko zali tata nzambe. Totangi mibeko zomi katin exode. Totangi les interdits kimbangistes. Tata mama. Moko mokesika zoamani ayebi. Soki ozali koto sa mibeko. Engebenene totangi yango. Wana natan oyo bengama kimbangiste. Mais ce qui est aussi en haute, ils n'ont pas passé. Mais ce qui est aussi en haute, papa qui se loquait à l'obaki nabiso, tomeka. Ce qui est tomeki, bango boropé sabiso maboko.
Yangwana, tomeka, tomeka mibeko. Soki tozali komeka, natan wana tobenga minde bakimbangiste. Mais soki tozali kosale lango te bakimbangiste te. Soki tozali komeka, ya solo, tozali fier tobenga ma bakimbangiste. Et puis natan wana, torolbani ne touche pas ma foi. Pambate, batu baromo na différent na batu mosusu. Pambate mobe konde mutesali différence ya munene kati na mangomba na mokili. Pambate biso tata nzambe aye avandi kati na biso. Yango lelo tzali kolobela. Tata Simon Kimbangu. Ye azali mobeko. Ate emili mobeko. Donc fo like seni wana emonana. Kati na mobeko. Kimbangiste fo azala diferent. Diference fo emonana beyemba mosusu. Nesika to kozale la rato nesika na mosala. Diference pambate. Mube konde zali tata nzambe. Pambate, soki totamboli kati na mube kote ya solo e kozala na biso pasi ba tata na ba mama. Mube konde yangonde zali visa passeport oyo e kokotisa biso. Oyo e kokomisa biso epa ya tata nzambe. Ya solo lokola tomwani awa ya solo tolikete toyebi nzambe yango nde tokotosa na tango nengi totangi mibeko batatana ba mama moko moko ayebi na tina na yango na tango oyo nde tomeka ko jongler tomeka ko arrondir ba angle na biso na ba oyo tali komona toyi ko kosala te mobeko ezali nango pasite soki tolingi donc etanga mibeko biso lelo biso batozali awa toyoki mobeko mibeko zomi. Dans les interdits qui m'ont c'est ali inclus voire même les 10 commandements. Et puis, l'andeli est venu, mon béco, au collé sur le bagni, tolling à mon jalel nabiso. Après, ainsi de suite, et quitti. L'église qui m'ont dit, c'est mon béco, et ali, et belé, yangwane, et salini, batubada, kobanga, rabiso. Nabatata, torotika, ramande, fouté. Nabatata, torozara, nabatorola, tarabachanette, té. À part bague à mariage. Naba mama nengi toyoki kitambala mulato oyo kobomba kanzoto ba tata na mama mube konde ezali mama na likambo yango tomoni papa Simon Kimbangu kiangani na 5 mois na ye na Brazzaville atelemele yango mubeko mubeko ya solo soki totamboli kati na mibeko nde tozala fier ya kobenga ba kimbangiste ne touche pas ma foi mais soki totamboli no ante ezali na biso nde pasi. Ba tata na ba mama na ba jeune tout monde sa différence surtout la jeunesse et c'est mon abisso comme on a rabino tango nyonso tala to tiki to la muka ki tongo tongo to potimba ngo to ye pambate to ye toyoka mala ko tumali tutali koyoka na mokolo malelo mibeko to changwa na application to za la différent na ba jeune na libanda ba tata ki mbangi c'était to za la différent na ba tata libanda. Ma tata ya ba yamba mosusu. Ba mama kimbangi se lolenge moko. Pasi na biso ba mama pantalon. Pasi na biso ba mama ba mesh. Yangwana to sale fort. To moni bande kona biso, to kotanga kombote. Tango nyonso ba kozipara bilongi na bango. Ba mama ezali facile. Me biso to lingi kokakolo mobeko. Me kokute biso cher na tina na kokakola. Mais le temps où pesa me libiso biso to na bon moyi to rectifier to sale la nenge tata Simon Kimbangu kianga na bini ne kati na mobeko pamate mobeko nde visa o to kokote le pai na ye donc na tina na yango soki to tosi mobeko nde to benga me ya solo ba kimbangiste mais soki o tosi yango te ozano kimbangiste te nde na tina na yango to leki na matin na biso moko malelo to lobi. Lelo tango ya tata Moli Mosanto, tata Simon Kimbangu kiangani mokokisi na bilaka na bana na ye na 4e génération. Ya solo na matea moko malelo tozala mwamke na ba référence ya ba date pona komonisa nzambe azali nani nzambe akosalelaka ndenge nini. Lelo toza na 4e génération. Génération ya liboso oyo ebandi na création na koko na biso Adam et Eve.
Iko suka na Noé. Koko na biso Adam Eve bakuyaki na lisumu kanda ya tata Nzambe. Apesa ki bango mayele makasi bakoko na biso bakuyaki kanda wana pasi tina mokolo malelo. Deuxième génération tokei na koko Noé toye ti na koko Abraham. Koko Abraham, troisième génération, toke koko Abraham ti na kolo Yesu. Toye na quatrième génération, kolo Yesu ti na tango na biso. Tokolobela tata Molimo Santo na nzoto na ye tobi tata Simo Kimba Onkiangani. Elaka ya kolo Yesu alobi na Fona Zonga epa ya tata Pamate Molimo Santo Faya. 1895, les Occidentaux, conférence de Berlin pour nous reluka tata Molimo Santo. Le 12 septembre 1887, papa Simo Kimbangwa Abotami. Tourolobe tata Molimo Santo, papa Simo Kimbangwa Kiangani. Tokomi na 1910, constellation ba étoile bimina likolo. Tozo na mois d'octobre, moi rappelle. Ba étoile bimina likolo. Neto le bi 1885, conférence de Berlin. Les Occidentaux, bamoni ke no li kambwana et longwe pa na bango. Et yena libota mosusu. Baye baluka. Et mon ami, na 1914, 1916, 1918, les trois glorieux babotami. Papa Kisolo Kele, papa de Lungana, papa de Ngenda Kuntima. Les trois glorieux babotami, tout ressauté potokoma. Na papa Simon Kimbango Kiangani. Papa Mfumambanza, tokomi na nuit à les 15, les 16 août 2022. Et dès les 16 août 2016. Papa Mfumambanza a Bengisi. Papa Mbenza, papa Solo, papa Simo Kimankiangani. Yabitan on a ye koki a kozonga. Na 3h du matin, papa Simo Kimankiangani. Avant toko mawana, na le 5 décembre 99, papa Fumambanza a salaka remise et reprise. Na papa Simo Kimankiangani. Na katina mozole. Témoin Zambe. Mutu, témoin ya mutu Nzambe, papa docteur Nzinga Zalakawana, na papa Kayombo, papa Simo Kimankiangani, alobi na papa Simo Kimankiangani, otikali lisusu, mwana nangaite, okomi tata nangai. Na France, avec, tu n'es plus mon fils, tu es mon père. Et mon ami, na nuit à les 15, les 16, na 3h du matin, papa Mfumambanza, le billet, Rosala Susuna, bisoté, na bangote, y a un papa Simon qui manque en ani, à salaki li bon deli. À sali li bon deli, papa Fumambanza, babimi, ba komi na kiemba, 10h, papa Mfumambanza, a tiki biso. Papa Simon qui manque en ani, nde, a zui bokondi, a bandi moussala, tata Molimo Santo moko gisinabilaka. Yaman tomoni 5 mois ya Brazzaville. Toko cheminer tout doucement na badat pour boe banini. Itango na ye. Aye po asepeli sabiso. Nzambaza na programme na ye. Yangwana. Tango papa Mfumambanza tiki biso. Na kiemba na 10h. Nzote komiti na mboka Kinshasa. Na le 26 août, papa Simon Kimbango Kiangani intronisé chef spirituel. Le 12 octobre 2001, déclaration officielle, Christ de Lungana est né de Kimbango et de Marie Mouilou, na temple en Kamba. Papa Simon Kimbango, c'est le Saint-Esprit. Tant que papa commune à Brazzaville, à Tuni Bango, est-ce que, vous voyez ça qui papa Simon Kimbango, Azali Moli Monsanto, Tolandaki, Bambouta na Brazzaville, ba beti munoko. Moko gisina bilaka.
Na 2002, Papa Simon Kimba Onkangani, Nzambe Moli Monsanto, Alati Nzoto, Nzamba Zali Jalou, Akokabolora pouvoir na batoute. 2002, résolution, Assemblée générale Lukutako, nous allons être il y a 17 au 21 octobre 2002. Nzambe Moli Monsanto, Akokabolora Bokonzite, Yemoko Nzamba Epo Akokisa. Résolution Koui 63 articles. Pambate aye poa kokisa. Azibo konzi. 2003, Mbanzansanda. Tokomi na Mbanzansanda, Papa Simon ki manke an alobi nini. Moko kisinabilaka. Alobi, bozo kozo wakuna bolbani. Mbanzansanda alobi nini. Mbanzansanda alobi. Ngai Papa Simon ki manke an Moli Monsanto, Mikolokoya, Banzembo ya mawa, ekosila, ezaka Banzembo abisengo. Tatana mama, moko kisinabilaka se aye, azoko kisabilaka na ye, ngana yo position nabiso, ezali nengini. Nabilaka o ezali kokokisa. Est-ce que yo po ozali nakati ou biza libanda? Ozali acteur biza figurant. Topusani, Papa Simon ki mango kiangani, na 2004, Atam moli na 40 villages ya Zunga elu selemi pona koko kisaka bilaka tango atamboli bamboka tambola itoyebi papa komaki na ngungu kimbanda okave oyekanga nzambe ekosala maka alongongo kimbanda ake na nzanza makaka epai aéroport à Papa Simon Kimbango Kianga et Papa Simon Kimbango Zako Tongama. Et puis, Papa, tant qu'on comme à Brazzaville, a rappelé, bande de connexion à Brazzaville, 17 ans en Haïti, Nazaro Yate Pambate, programme. 2006, première conférence internationale à Papa Simon Kimbango. Moko Kisinabilaka, Ayoko Kokisa. Première conférence 2006, et Salamaki du 12 au 15. Pour la mon aîné à Tata Simon Kimbango, Kotombolaye, papa continue 2009, jubilé, maman moulou eximé, maman moulou la kotina katia kilongo mausolé, saint des saints, moko kisabilaka, nani, ce qui était moutoumoussou soit azalité. Donc, azaliko kisabilaka, est-ce que tant azaliko kisabilaka, nana yo tozali dedans? Donc, ce qui ozali dedans, estimé erré, mais bien erreze, mais sous ali de dante, yeba nengenini orosalela. To continue en 2010 à organiser deuxième conférence internationale sur Papa Simon Kimbango. 2011, révision et à procès. Le 22 juillet 2011, Papa Simon Kimbango innocenté par la haute cour. Par la haute cour militaire de la RDC. Le 3 octobre, na Mbanzangungu, gouvernement congolais, Pesi Papa Simon Kimbango qui a gagné Mikanda, Moko Kisinabilaka, Ayeko Kokisa, Mutumusus Teye Kaka, Aye Pambate Ponine Asepelis, Azo Memabiso, Azo Cheminebiso, doucement, doucement, Yambe Tolu Kopusana. 2011, Toye na 2012, fin, il y a cycle selon les calendriers maya. En réalité, la fin du système satanique. Projet, il y a Bamindele qui nous habitait en mars et côté en échec. 2014, Tokoti, Tobandi, Bana, centenaire. Centenaire, il y a papa qui se loquait dans le 12 février. Yangwana et Pesagibson Zela, dans le 8 avril 2015, lancement. Il y a travaux, il y a misé. 2016, centenaire, il y a papa Dialungana. 2018, l'année du centenaire, il y a papa Diangenda. Mais en 2018, tant que tu fêtais centenaire, il y a papa Diangenda,
Papa Simon Kimba Onkianga na lobi na biso ni keno. To inaugurer mise na molimo. Ba tuto koma na molimo. Donc tata mokonzi ya bule nzambe azali ko kokisa bilaka na ye. Azo ko acheminer biso tout doucement, tout doucement. Mais na ndenga zo ko sebilaka na est-ce que ngana yo tozali dedans? Ngana tozali ko ko tozoko sala. Pambate na tango oyo Papa Simon Kimbango kiangani ache ba chante ya ndenge na ndenge. Pona akokisa bilaka na ye. To continue na 2018 oleki 2019 le 20 août 2019 et kokisa mina le 20 août 1619 ba noir américain ba kokisa ki 400 ans depuis Bateka Bango. Papa Lobi na biso ete tango ya Jacob Esili to komi na tango ya Esau. Ngana yo batata na mama to micha na esika wana tango ya Esau. Papa Lobi Esau nzalate mais avec le programme de Tata Nzambe. Donc, le processus est bandi en 2019, tant où il y a Jacob, et Sili, tant où il y a Esaou, il est bandi. Papa, tu as commis dans le 3 novembre 2020, Papa Tikin Kamba Elou Selemi, a eu ça 5 mois. Pour la tokomati dans le 6 avril, le 20 novembre 2020, Papa Simon qui manque en Abinini, Ngaï Nazali, Nzete ya Bomoi. Nzete ya Bomoi. Fruit de l'arbre de la vie. Nzambe amimoni sikati na biso. Batata na ba maman, toza na chance biso bakimbangiste. Mes chances, il faut tout mettre à profit. Il faut que mon nana, bateau va aux alarans en Zambé, n'est pas qu'il y a là. Donc, il y a un lelo, tu as dit que le bela, tant que tata moli Monsanto, mon coxina bilaka, n'a pas nanaye, mais na quatrième génération. Mais tant que tata a eu coxina bilaka, yango, nana yo, tu as dit que ça est là, n'est ni. Nana yo, tu as toujours quand même, soit à Kalawana. Ngana kingani yona tozalaka malamu te. Ngana lingaka kaboe. Donc moko kisambila katanga zali ko fo biso tozala en commun accord na tata moli Monsanto. Pamba te sino te zana biso pasi ya pamba. Tomonani bakimbangi sinde ya kombo na tangwana. Mais azali ko kisambila fo tozala dedans biso naye. Chance na biso batata na mama to profiter yango, to saisir occasion. Nzambe ayo kufanda kati na batu. Batu bako traitera biso des fois de fou, mais il faut qu'on les prouve, qu'on les montre que Nzambe. Papa Simon qui manque en ngani na mboka Brazzaville 5 mois. Wapiye yeyo. Donc Nzambe andimi to benga ye Nzambe mokile baye, mokile yoka. Yo muto ebi nzambe ngo sikozo sale la ndenge nini. Me mone ni pasi na biso to ebi nzambe yango meni ninde ezale li na biso. Yango batata mama to saisir occasion oyo. Nini to tangena pousom 95. Biso to ebi nzambe yango. Yango mema ki biso to tanga ki na Zakari. Toza na mokuma bakimbangiste. Barayo ko simba bisone elamba. Tozala ka biso na matadimayo na matadimayo le 2 janvier 90. Tant mon papa le kisaka 10 personnes li boso. Biso koregi tozala ka na bande ko mingi. Ba ko simba bisone elamba to la que c'est pas nzamba azali parce que nous connaissons ces dieux. Mais ba ko simone elamba ndenge ni suba moni bizaleli nayo et tamboli nayo et saleli nayo. Ya ngwana en général,
moko moko ayebi esika oyo ezali ko pesa malamu te ne tamboli ne vandeli nae na kibundi minae to bongisa batata na mama pambate ekozana biso pasi na mokolo wana tamba simione lamba lakisa nzambe soko kokite babambi yo mabanga yamana esengo na biso toye awa totiki bandako na biso pambate toyebi nzambe chance à mon aîné batata na mama biso bakimbangiste tozana à 50% je ne cesse de le répéter pambate kozala kimbangiste ils ont une vocation et pesa me tunion sauté ya wana to arrondir ba angle na biso to arrondir ba différent na biso tozali bana ya tata moko mama moko tozali ko tonga yelu selemi mboka boule mboka oyo utali ko le kita. Donc, tout bon gisa, batatal ma mama, pambate biso, tozali kotamo le nan zambe, tozali natan oyo tatamo li monsanto, azali koko ksabilakane elongo na biso. To pesa me li tango yango, tout bon gisa, tout pesa e maboko, na koyo kana, na bolingo, na ko swana te, na ko bundana te, me na boyo kani nyonso. Ya solo likolo epesameli biso bakimbangiste. Soki to lingi yango epesameli biso. Ya ona tata simo kimanka ni moko kisabilaka aye azali kokokisa. Tomoni na le 6 avril 2021 misé ton ami. Misé pardon inauguré. Papa simo kimanka na lobby 105 ans, il y a Papa Mfumambanza et Kokaki, dans le 6 avril 1921, Tomoni Mise. 105 ans, il y a Papa Dengenda et Kokoka, dans le 22 mars 2023, Kunzulu. Kunzulu, nini Kunzulu, Kunzulu lobi nini. Tata Nzambaye. Nenge papa mfumalo ngani to robandela a zéro. Tango bakoko na biso ba benga maona Eden ba bimi Satana abwa kamaka na Congo Brazzaville to moni papa 5 mois. Kunzulu le 22 mars 2023 105 ya papa Diangenda ya ngwana de Kunzulu. Pour ça, ya papa zali nini. Papa zali ko mona biso. Nzamba yebi biso ko leka biso moko. Ya wana souci na ye. Ami pesi. Alati nzoto. Pombate akomisa biso na esika wana. Me biso to lebi boni boni. Ne vandeli na biso. Est-ce que tozali vraiment. Tozali ko pesi maboko nenge sengeli. Kati na bambouma na biso. Kati na ba paroisse na biso. Papa Simo ki manki anganaye na mokolo mwa mitano alobi ya solo ozali tango ya bana nzambe 4e generation. Tata moko kisina bilaka abito kosala makambu mingi ezali kozela biso liboso. Ba tata na ba mama ba oto kokufa avant to komona de l'autre côté. Ba oto kokufa pete to komona. Pambate, nzele zana moulaï. Lelo papa assis ici, Brazzaville. Makani simesu ba papa Angola. Mokota yebi programme tata Nzambe mokoksina bilaka. Men kamba yelu seleminen et tonga mette 10 ans à retard. Talaba chantier à papa et belé. Ngana yo batata na ba mama, touye na mokolo malo pambate, touye bi Nzambe. Nzamba ngwazo koksa bilaka kati na biso. Alobi na biso, to yokana na biso, to tonga elu semi kati na koyokana. Tata simo ki manki angane azoko kusabilaka na eske ngayi, nazali kozala, nazoko participe ndenge nini. Nazali, akter obi nazali fictif. Ba tata mama ya solo, to mi pesa na likamboyo, pambate elonge zali, pambate lobiko ezali.
Nzambe akoko sakate. Nzambe akoko sakate. Pambate tozana nzambe ya solo. Nzambe oya kela mokili. Banzembo elobeli biso yango. Ba vision. Lelo tata simo ki manke yanga ni nzambe moli monsanto. Ape si nzela. Ba lobelaye. Na betando mike, betando minene. Azali ko mona na kati na bano kimbangiste. Pona ko prouve monene na ye. Bazali ko lobelali kamonene na molai na modindo na ngo. Biso bakolo tata. Biso, tokolobaka biso biso. Tolobinini. Yangana fo diference e monana. Tosa la diference wana. Lelo tolobinini toyebi. Moko moko esika avandi. Ni miezali ko sala kete to ningana ningana ni zali ko sala kenini to te pate pa to arrondi ba angle na biso batata pa mate tata simo ki manki ngani moko ki sinabilaka azali kati na biso alobi makam mingi zali ko zelebiso na biso pa tali ko kende dans le kola to yi batata na mama to sale la tango pa mate na mukolo wana. Bako simba one lamba, la kisa biso nzambe na yopambate, ba lobi nini, ba prende ke biso yebi nzambe. Yana fo bizale lina biso, ezala solo, enge bene ye propre. Les jeunes, nenge papa dienge na roloba, les jeunes. Bo moni sa solo, bo zale ba kimbangiste. Nambale de travail na bino, naba kelasi na bino, différence ezala. Bo traîné na ba we ba ko tsala ka makamba mabete pambate bino bozali espoir la jeunesse bozali espoir papa simo ki manki anga nyazali ko konté na bino na biso espoir zali bino batata mabaki mangiste nzamba lingi biso yango avandikati na biso. Azali ko pesa biso tango pa manini to bongwana to pesa maboko to sala mosale longo na ye kunzulu lango ye to kotala na le 20 mars 2023 kunzulu papa alobi nine bombi makakati na kunzulu papa alobi na nzembo faites-moi confiance vous dirigez ce monde dans tous les domaines. Tout le monde a dit c'est qui diriger le monde dans tous les domaines. Pambate moto o tamboli kati na mibeko oza na mibeko ya solo akoyibate ya ona papa banini azali ko banga bato maboko milai mais ce que azali pa un kimbangiste tango makamwane ko koma ba pesio o tambusa. Solo, maboko milaye gozalate, pambate, olata mikati na molimo, olati nguya wana. Ya wana tozali prepare, tozali koya mokolo na mokopa waniponi to mibongi samaka. Tango ngongi kokoka, pambate, bisonde tokotamu sa mokili oyo. Tokotamu sa dans tous les domaines. Nzambe ako sakate, pambate pa tata nzambe, un jour égal à 1000 ans, 1000 égal un jour. Ba tata na biso, ba koko na biso, tango tata simo kimba ngwalobi na bangoni ni ba jeune ba komata ngomba, ba mone gwa nkwala likamba wali. Ya solote. Me lelo yo, e mone ni kati na biso, tomati ngomba. Na 1980, papa di angenda lobi ba telephone, bo rozanon na ba poche na bino, ba musicien ba budaka. Lelo yo, telephone na ba poche na biso. Donc, nous dirigeons ce monde dans tous les domaines. Tout bon ama. Au Europe, ça met le temps, au Romain, on a mis ça. Bah, au Europe, ça met le temps, on te met au Romain, on est de l'autre côté, pas maté, papa, vite, au recours, faraté. Tout ça, la cause changement. Donc, tu es dans mon commandé, tu es pour tout ça, la rappel, bah, t'attends à ma maman. Bisso, bah, qui mangiste, tu es bien zambé. Quatrième génération, la tata Moli Monsanto. Quatrième génération, et bandi na kolé sous tilelo. Tu y es pour te pesser ma boko, tu peses le ma boko na nengenini. Y
ya solo elikia toyoki tozali koyoka ningi tolobi tosalela ma toyoki topesa ye maboko pamba te esengo ezali na liboso nde tosilisi bongo na nkomo na tata mwana tata limosanto amen tusamba. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bino li botalian zambé wa bomo bino. De bino li botalian zambé wa bomo. Ndengeni ni boko ki makanda ya e. Bobo sa ni misala e alingaka. O mabota maye aponoko. Nzambe uta e bandeli ya koponoko. Yoko li botoko tia mabota maso. Soki bota mboli na ndenge ya e. Mwinda mwaye moko ngenge la bino. Bino li botali ya nzambe wa bomoi. Ndenge nini boko ki makanda ya ye. Bobo sani misala ye alingaka. O mabota maye aponoko. Nzambe uta e bandeli ya koponoko. Yoko li boto kati ya mabota maso. Soki bota mboni na ndenge ya ye. Mwinda mwaye moko ngenge la bino. Bana bangai bobo ngisa. Lole ngele koki na kondimi. Tosa mibeko. Tambola ni elongo na bae na cheli bino. Mwinda mwanga mongenge la bino. Kimia pe bozwa yango. Mabota maso maye bete li boto lyo nyansambe wa bomo. Bana banga bobo ngisa. Lole ngelo koki na kondimi. Tosa mibeko. Tambula ni elongo na bae na cheli bino. Mwinda mwangai mongenge la bino. Kimia pe bozwa yango. Mabota maso maye bete li boto lyo nyansambe wa bomo. Thank you.
Na kombo ya tata mwana molimo Monsanto. Kimbangizme oye. Kimbangizme oye. Kimbangizme oye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, Église universelle. Papa oye. Papa oye. Papa oye. Oye, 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 espoir du monde, nous sommes derrière vous. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Oye, oye, oye. Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangan. Na komo ya tata mwana molimo Monsanto le loto zali bongo le 30 moto atei biso na mokolo ya lelo ezali bongo papa Selo Bilungu Biakanda Edgar ya tangeli biso liboso kati na banzembo na psaume chapitre 23 verset 1er tina 6e j'étais qui s'il vous plaît. Tokei na mibeko na Exode chapitre 20 verset 1er tina 17. Pepo na ba texte de méditation. Ya tangeli biso papa katina psaume chapitre 85 verset 7 pe Zacharie 8 verset 23. Biso banso tosi likolanda Matea ndenge Nzambe na biso abongiseli biso na mokolo ya lelo. Nde toleki na ba communiqué.
soki lelo zali koyoka mongongo ya tata nzambe kokanga motema na yo te koyisango libanga te Ezaïe alobi bazali komona bazana miso me bazali komona te bazana matoyi me bazali koyoka te ba komisi mitema na bango libanga po ete bakoka kobika te. Tout à l'heure, Faki a yembi nzembo, toti e michoir. Lamentation, yatata, moli momo santo. Alebi moko mi bale, bakoto sa nako sepena na bango. Biso toti e michoir. Est-ce que to bongami? Est-ce que to ko sepela? Nzembo e sengote, nzembo zwa o eza na kati. Batata na ba mama, nzambe ako zonga kasimate ako kendire kaka liboso. Me azali ko kebisa biso tango nyoso, azali ko laka biso. Ye alobi malobananga ezali verbiage creté. Ce que je vous dis c'est la vérité po ete eko salema. A kota la te, a wana pasteur a la taka pembe, a wana mwana nangala taka vert blanc. Non, ye a kota la ko ezra kati na motema. Est-ce que na bongami? Est-ce que yope o bongami? Est-ce que mongongo tozali ko yoka, tozali ko sale la yango? Papa azali ko pesa kote ya nandenge nyoso. Alobi tata akeyi na bilang na chasse na mwana na ye. Kokanga nyama. Nyama kangami na kingo, mwana yebisiye, alobi libereye. Mwana alobi metozana nzala kwanga ezali, papa bilo, alobi libereye. Yami bale nyama nguwa ye lisusu, akangami na lokolo, alobi libereye. Metangu akangami na lito, yatuni akangami wapi na lito, alobi zuwaye tokolia ye. La symbolique de l'oreille. Pour dire que soki to yoki mongongo na ye to saleli yango to biki. Mais soki to yoki te, to kokufa. Nzambe a salisi bana na Israel, mena suka bomi bango banso. Bango ba mona ki nzambe te. Mengayi na yo, to zaliko mona ye. To zaliko loba na ye. Me papa mbenza lobi, Keba wana zali moto. Papa Simon Kimbangu kiangani azali moto. Yangwana batatala ba mama. Mate ezali kopesa melabiso kosopanatango nyoso. Zwa yango nakati na motema. Mituna yo mungo nakati na motema na yo. Nga ipe elongo. Est-ce que vraiment? Na réhabilitation na mosala zali. Nga pe na kozala. Yangwana bako simba biso na bilamba. Dernièrement, mama aye, tozalaki na libanda. Tozalaki na ba mama mibale, na papa moko. Mama moko aye, azali koloba, azali koloba, azali koloba, azali koloba. Baye ko benga ngayi, papa pasteur, mama moko azawana, azana akutre, mama moko bizarre. Yaka kaka, yaka. Ba mama bazako tala aye, na pasi na maua, ozali kotanga maua. Po moto atelemi, azali koloba, azali koloba, me makambo azali koloba, azali kokomprendre. Yango te baza koloba lingala. Me bato wana nyonso batatala ba mama, babanda koya na biso, banda na queue de Seine. Baye na biso, na épiné. Balandi biso na place de Paris. Ba yeti na katine siko. Tina nini? Po na nini bako ya katango nyoso? Po ete mokolo oyo nzambe ako linga. Ako tele misa yonangai na liboso na bango salisa bango po ete pasi wane sila. Mokolo wana tokomona ma ye oyo komamina Zacharie 8 de 20 à 23. Bako simba biso na bilamba. Tango bako yeba te nzambe ya solo azali na ngai na yo. Yangwana tata mama
toi kampiko. Maman m'a lobi. Mais papa pasteur, mais maman on a. Nan a lobi, maman on a un problème, il y a moutou. Malade, il y a moto, moins de zan a moutou. Yangwana moto ali boso, papa sali sa kezala yika na moutou. Toto sa, to sala, poto bika batata na ba maman. Mongongo moko kaka ya nzambe na biso yango etokolanda soki to landi yango te na biso ezali pasi tata nini ya kosepela aza kopesa conseil na mwana na ye me mwana yoke la rayete me ayoke la kane voize mosu aza pembeni wana to mitia na liboso ya ta place tata nzambe tata olingi mwana na yo mama olingi mwana na yo me ayoke la rayote. Mais ayo que la raka ka voisin aza pembeni. Et izale na yo ko za la ndenge nini. Nzambe pe azali nzambe ya zuwa. Alingi to za la kaka ya ye exclusivement ya ye. Po ye moto akeli biso. Banana nzoto na makilati na kati na molimo. Me biso to zali ko yo ke la nani. Nzela mi balé, mingongo mi balé. Mongongo ya lobiko na mongongo ya kokufa. Yango wana to prendre mesure ya mateye kopesa mera biso po na lobiko ya biso moko. Po bakokanga biso ne toyoka kati na litoi. Lere wana ngai na yo ekozala vraiment pasi. Biso banso tolandi ba communiquer epesa meli biso na kati na esika oyo. Communiquer mon corps nécrologique et bossa et pesamité tozali na famille Kiala, mama Kiala na Koreki na kati na libota bakufeli yaya na Kinshasa depuis jeudi tokope sa numéro poto benga libota baninga na biso to soutenir bango na pasi oyoyo et komeli bango. Bisoban Sotolandi, Bozongi, Yasa Divinité, na Kinshasa. Et avant ça, Tomonaki communiqué mon nene, Pesamaki na kati na mokili mobimba. Ti na ba mouvement, ti na ba paroisse, pour une intervention rapide et urgente. Donc, ba responsable ba mouvement, Toko Solola Yango, poete Likamwane Salamaki, Tokoka. Qu'on remédie Nango le plus rapidement possible. Maman conseillère à Rosalanabiso, dimanche prochain pour Namisala. Donc, Biso Ban Soto Bongama en conséquence, pour Toko Rakosala Misala, Misala Oyo, et Zali Misala et à Papa Simo Kimbangu Kiangani. Mongongo na ye, lobi bolingo, mibeko na misala. Donc misala, toko sale la kaye. Donc dimanche, toko sale biso banso. Toko senga pe na biso banso, to me manka ilo ankenda. Ba mama, to s'organize, mama présidente. To me manka ilo ankenda biso banso, po na mokolo yango. Pe toya na ba participation na biso po ete mosala e kende liboso. Ba yebisi biso ba mariage. Tozali na ba mariage banda sanza oyo le 26. Ba mariage na biso soki tolandaki 5 mois ya papa na Brazzaville. Papa, représentant légal premier suppléant chargé de l'évangélisation, Azali Kobeta c'était na l'heure ya mariage. Mariage et kokota na 15 heures. C'est-à-dire, bisopé, photo bon que c'est allé na biso, potokoma awa na 15 heures. Mariage ya 16 heures, 17 heures, 18 heures et zate. Oye na 18 heures, pasteur akei. Saint-Denis, oyez!
biso tokobala toyokana bien oyé na 18h libala ezate oya mukolo mususu poete mobeko ya lingomba ezali ya lingomba donc mama mikala comme misa papa Terence lisumute poete mobeko yo yebi yango. Donc libala na 15h biso banso pe na ba mouvement tozala wana po tokoka ko pesa esengo na baninga na biso ba communiquer le ki ebele oyo toyoki ndenge tolobaki dimanche oyo eleki papa Simon Kimbangu Kiangani asengaki na bana misato Kasai Manyanga Lukaya ete ba assurer construction ya temple na Luila. Misala ezali makasi biso awa tozalai kosala yango te po ete tango nyonso tokosengaka te document officiel eya e permettre biso tokoka kopesa annonce wana mais tango tosololaki na papa pasteur Moïse et monanaki te dimanche na lotomo ya révérend pasteur paroissial totelemisaki papa diafuana ntango Jeff po ete yazala akamba lisanga ya bana misato ye akozala seconde na maman catéchiste Annie Mutombo pe secrétaire na ya bana misato ezali maman catéchiste Ida Wankana soko zali maman Telema. Topesa mama na biso mbote na kombo misato na mosala akosala na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Bango bakozala bakokamba mana papa pasteur me tozana ba eleman ya kobungisa. Ye akoya kopesa biso ba eleman nyonso ezali. Poete toye bandenge ni tokotambola po mosala ezali kokende mbangu mbangu. Wanande ezalaki ba point oyo yo tozalaki na yango poete tokoka kopesa na biso banso. Tokobima na libanda ndenge tosengi. Aipeki jeteki to landa ndenge ba pesi biso de façon que désordre ezalate. To sali organisation ya lelo batata na ba maman. Ndenge sengami ba responsable to robima pour un court moment. Ezali réunion te. Po total a soki dispositif o ezali s'il y a des corrections à faire to sala yango po ete donc on va retrouver organisation où il va permettre biso donc on va évoluer dans dengue longobani to suki wana sikoyo na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. To yamba maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo mosanto. Na kombo ya tata mwana molimo mosanto. Merci.